Voilà. Et c'est Tony Shondala qui m'apprend que Evelyne aza na mbasu. Bon, je me suis dit que dans la quartier mon Evelyne, dans les canaux hôtel Evelyne. Hey, na retour na nga na se précipité na hôtel Evelyne, azalaki na palais te, na kutana na ba parents, ba parents ba singa ta leka na soir. Nte na ye lisusu na tuni. To kutani, ah, il dit ça ne va pas likolo, mais c'est quoi comme tout le deux makolo. Donc abakele mbasu tout le deux makolo comme vraiment comme un type quota sexe. Et moi j'ai parlé avec Evelyne comme ça. Moi, j'ai parlé avec Evelyne. Aza mpe awa te. O oh, mama na ye aza mpe awa te. Mama na ye, mama kamo, kasi nga nasola na ye, yanga mo nasola na ye. Madinga, yo ofilimaka nde nini yango? Bato ozosalela yo, za kame na atako. Oui, ozwa. Papa matela kota lobi na ntongo na émission na ntongo eza esala ebele lobi biso foya banda ya susu awa. Moto moko mpe fai nazwa makasi makasi aza pango wapi yo, wapi yo? Ouais, bonsoir ya boni. Toye awa, tokuti ndeko na biso Eveline Kamona akufi. Maladi ne ebandaki nde? Ah, bon, mon frère, en fait, exactement, en fait, ya Eve, ngai nazalaki na Eveline, koyoka sanga ya maladi ya Eveline, tokutani na Tony Shondala et c'est Tony Shondala qui m'apprend que Eveline aza na mbasu. Bon, je me suis dit que nazala quartier mon Eveline, dans les canaux hôtel Eveline. Hey, na retour na nga na se précipité na hôtel Eveline, azalaki na palais te, na kutani na ba parents ba singa ta leka na soir. Et puis na koleka mpe na soir yango na sisi, nakutani na ye, asingaka aridi likolo. Maintenant ça va. Nga bi ok, d'accord, pas grave. Lobi nango naki esala émission, na sisi osala émission, nazongi le na retour na nga, tokutani liboso ya Formule 1. Mais c'est maintenant on conduire, asinga na conduire, maintenant ça va. Asinga azo conduire, maintenant ça va. Ayebisi nga bongo. Et par après, eleka so mikolo, namoni so Eveline te, na ye lisusu na tuni, tokutani, ah, il dit ça ne va pas likolo, mais sikoyo ekomi tout le deux makolo. Donc abwakele mbasu tout le deux makolo comme vraiment comme un type quota sexe. Et moi j'ai parlé avec Eveline comme ça. Moi, j'ai parlé avec Eveline. Moi, j'ai parlé avec Eveline, azolobala nga na baregret ebele, nazoyeba eloko atikali nga na moto asinga ridi. Donc salaka attention, mosala oyo topona oyo ezolukela biso bamakambo. En fait, je parle avec beaucoup de regrets. Donc, en fait, ça me fait très mal, ça me fait très mal. Nayeba susu jour tozalaki na conférence de presse ya Fabrigas, aya azwunga ntina pale nake ntina ye na kar na ye, tosisi mpe conférence, toleki quelque part mpe tolie et puis toyo kozonga. En fait, ça me fait vraiment mal. Talaka presse mobimba baza wana soir. Bien, azalaki koanime na babiloko na biso nyonso ya baconférence. Mais ouais. Azalaki na biso bien. Eveline. Moto aya kobwakela motu maladi kaka dans lepamba boye, elle a pas de rancune. Na bato te. Bon, moi personnellement, je ne sais pas. Na oloba mosala oyo, bon, moi personnellement, je ne sais pas mosala oyo na bato babanda liboso na biso, na biso lelo tozoya. Moto asomba jet privé na mosala oyo aza na ye te. Bongo batina niveau kobomaka moninga, kotiela moninga mbasu, moninga akende kokufa. Donc en fait, ça fait vraiment mal. Donc yo moko ozomonaka, tala kaka. Donc ça, rien à dire quoi. Tala kaka, yo moko ozomona quoi. Chose te. Bonsoir papa. Okuta sango liwa, ntango oyoki yango, bozwa yango? Sango liwa edéranger presque mokili mobimba. Bana to ya quartier ya Bandal Mola tozalaki ya l'imprévu. Tovandaki na palais presque vers ba 21, vers ba 19 heures, 20 heures, bayeli biso sango ke journaliste na biso monene oyo tomesana kobenga Eveline Camo Lopez a décédé à partir ya palais na bango. Nde toyaki awa, tokuti corps na kati ya palais. Biso monde eza boye, totike personnellement na clinique Ngalema. Na minute oyo toloba boye, totike na morgue, bakoti ye na kati ya malili. Eloko nini esaliki ndeko na biso lelo atika? Bon, ezalaki mwa bamal à l'aise, po maladie abandaki kobela ebandaki kodéranger presque. Balobiki esali kaka 3 jours. Baprès midi awa azalaki ne calme, ti asengi akota na chambre. Bakoti ye na chambre, bapesi mpe bamédicament ne ya pokwa, apemi. Nde toyebi kaka nde aza na kati ya chambre, aza kopema. Mais ti toyei kosutuka, ti bapesi babiloko mpona kolia, toyei koyoka ke aza so na bomoi te, akati motema. Yango esali biso mpasi mingi, ndenge tomesana komona sœur na biso ya quartier, mpo wana aza sœur na biso ya quartier. Tosepelaka na mosala oyo asalaka, mokili mobimba bayebi. Mais esali biso mpasi mingi kozanga moto monene lokola Eveline Camo Lopez. Que son âme repose en paix, ouais. Singa nini oyo ngai naobima, nasobima na reportage asala buto. Sikoyo lobi ngai ndako eza na nsima awa, nayebi te. Sikoyo lobi oya ba heure nini mpo tokuta deja tosoba elima? Obenga ngai, totiaka 10 heures, ata 9 heures, ata 8 heures. Na ntongo kanga aza problème te. Nga na ntongo na oyo mosala na peine, nga aza problème, nga na oyo mosala na peine. Yura, boni? Ayebi te. Donc oyebi te, bato soko baolanda yo, toyebi te keno Eveline akufi. Bato baolinga batuna, mbasu yango ezalaki juste koto nini? Ben, ndenge to mbasu ezalaki na mopende, mbasu na mopende. Donc Eveline asalaki crise, asali crise banda kala, bato bayebi na bango te. Donc na ndango na bango akutu, donc bayebi na bango te. Tindanga asali crise, bayebi te. Eveline asali crise ye mo na ndako na bango, abuta, ayebi na ye te. Donc mpe biso toye, bayebisi biso ke Eveline akufi te. Mais Eveline akufi, omona toye awa, toye kotuna information, tokuti moto azolela te. Quartier oyo nyonso tu, moto ayebi kutu te ke Eveline akufi, tandis ke bato ya poto nde bazo kobenga biso. Mais awa kutu bayebi te, motu moko ayebi na ye te. Donc moto aide biso tozwa information oyo eza Omba Potongo. Omba Potongo moto aide biso tozwa information. Tokei morgue, tokei mona binaki Eveline akoti morgue, voilà. Merci beaucoup. Lopez tobundanaka yaya na mosala biso ya pasi, yaya, tobundanaka yaya na mosala biso ya pasi, yaya. Kabo, kabo, mama lobaka bolia bolia, mama peti eza te, mama loforce rien, kabo elanga. Ah! Mama, vérifier. Naleli yaya. Ah, kabosali na pasi. Kabosali na pasi. Kabosali na pasi. Kabosali na pasi. Kamo na ngai, kamo na ngai, kamo malopangwe, kamo na ngai. Yo liboso nga na nsima, yo liboso nga na nsima, tolandanaka ye, tolandanaka ya mutuka bala bala Yamba. Shadrack, omoni so omoni nga na otoka ya molunge te, émotion nayoka émotion makasi. E depuis tolongo place nazalaki ntina komia na tika koloba te, naotalaka telefone tokomobanga mokili oyo compliqué. Nga tozali na Kasavubu, nauti tournage na Cynthia et tout, bango mpe bakie nga mpe naosapote, nakende na nga ndako. Namoni kaka kila bakisa komeli nga, nayoki Eveline akufi. Sikoyo na raison Eveline nini aoloba kamo nayoya bon, nameki ko kocalculer te, nazwi mbamo na compose numéro nde nabengi ye. Ntango nabengi, nayoki moto ayambi na se présente, abi non, namoni kombo Thierry Mombaya. Nayebisi ye nini, nayoki aolela oyo yaya auti okufa. J'avais compris que petite sœur na ye akufeli nini, o malaria kaka. Arrivé awa nde toyoki bainformation, bakende hôpital, tozela nanu peut-être baréanime parce que asala ya crise. Et au final Eveline akufi. Donc difficile à croire, mais nayebisa o 2020 oyo ezobangisa biso na niveau moko te, mpo tobangaka liwa te, mpo liwa existaka te, mais tant plus tokufela bato baza proche na biso, neti conscience ezonga biso autrement, ouais. Nayoki ke malaria. Arrivé ici, on nous fait attendre, genre version mpe ya mbaso ezalaki et tout et tout, mais moi je m'étonne en fait, mbaso yango nayebi te so ezalaki na partie visible te wana, au moins c'est bon, mais so ezalaki na partie visible, je vais douter un tout petit peu, parce que na tozala na Eveline il y a même pas un mois, même pas un mois tozalaki na Eveline na ndenge na bango ya boye. Côté Frank, totourna baémission, tota osala analyse, ngai Frank na Carlos Mujani, tobimi libanda nde ezalaka na moni wana abeli ngai momba. Yobi kaka Eveline azalaki moto ya mongongo makasi, yaka makambo osali na bangi. Eh, Eveline, makambo nasali na ye nini? Maa lopango abe nanga mopanzi soma na masanga na ye biso nini esenga mo mpe na ofanda na olia na omela ya tofanda tosololi. Abete nga masolo émission mona otaki kosala période mwa basex tapa wata et tout retombe nango. En tout cas émission wana na otoswana elo na bato, yo fani okimi nga naswanelako, toseki comme d'habitude. Et après tolie, tomeli, tolie bamakayabu na terrain. Après akoyebisanga nakuna mutu mo balingako mingi, zela nabenga ye awa. Abenga mpe moto yango aya, apesanga ku mbongo. Moto yango yebisinga nazwa nanga mbongo no te, mais il faut sombaka masanga na biloko lia tomela, tolie, tobeti masolo na kamo. Donc ezo étonne nga so na oyokaki abelaki bongo malaria. Oui, je peux comprendre, mais soki mbasu, je précise bien, c'est que ezalaki na partie visible te ya nzoto, parce que so na partie visible, ndenge namoneli kamo, namoni ata trace moko te ya moto azalaki na mbasu. Et alors, avant totika Thierry Mombaya, liwa ya ndeko na biso, ça t'enseigne quoi dans tout ça? Moi, en fait, la mort m'a toujours enseigné une seule chose, que aussi longtemps toza na mokili, faut toyeba qu'il y aura un moment où tokata existence po tokende existence mosusu. Du coup sikoyo omoni liwa yango mpe tobeta yango théoriquement mpo ezalaka bato ya mosika. Pour une personne comme Eveline oyo tokutana na ye na mosala, mais c'était devenu une proche dans le sens que azalaka na froid aux yeux te mpo aloba no likambo omona. Moi en tout cas, ce n'est qu'une parenthèse. Nazalaka mpe na Noela Madinga, toyebi ke bango bale banoleka te, mais Eveline ya banozela te. Bokutani na conférence, osona bato bengo bomba yaka bongo, omonanga te, omoni ye azalaki bongo. So boye conférence atia makelele, boyoka voix na ye. Donc c'était une personne comme ça. Tosala na ye baémission Plateau Unique, toyamba Déplique, toyamba Fabrigas, toyamba bamission ebele, tosala baanalyse ensemble. À l'époque tonosala yango Frank Jazz ngai Eveline, Frank Jazz ngai Carmen Mukulumania. Donc c'était vraiment une sœur oyo on a passé pas mal de moments. Et liwa ya moto ya boye, nga kuna namona yango kaka liwa te, mais namona yango 2020 oyo, on a comme l'impression que biso bato toza public, nous devons faire très attention. Makambo mosusu toloba yango, ça m'a enseigné beaucoup de choses, mais tomonaka bandoki na mosala te, mais aussi même nos familles. Bayebi baréalité mosusu tova ya bampiaka te, bayebi baréalité mosusu ya baproblème toalaka nango te. Bakoma kojuge biso par défaut. Bozalaka na mbongo na mosala presse, bokabaka te. Bozalaka na mbongo na mosala presse, boliaka bino moko. Bozalaka na mbongo na mosala presse, boponaka bato ya kopesa. Et quand les gens meurent comme ça, nga mpenza ezoteya nga, eoteya nga. Eloko eleki Nzambe neti na mokili ya se oyo toza oyo boye, eotikaka kozala te. Un dernier mot et puis ok. Non, mais après tozela lobi, toya po tozwa éclaircissement, parce que bika bajournaliste. Mais après, en tout cas, bandeko bakointerpréter, bainterpréter na bango. Bandeko mpe bakolela, balela deya, tomesani. Merci. Entrer dans trop de détails, mais tout ce que je sais, elle n'était pas mariée. Mais elle est mère? Elle vivait dans sa famille. Mère de combien d'enfants? Non, elle n'a pas laissé d'enfants. Je te donne comme information. Ah voilà, quelle tragédie, ça fait mal. Et qu'est-ce que vous pouvez halluciner suite à cette tragédie? Mais comme je te dis, on est sous choc. Sous choc. Oui. Merci. On s'abstient à beaucoup de commentaires, mais ça. Le dernier mot, c'est ce que vous la connaissez depuis un temps. Vous la connaissez, une personne conflictuelle, une personne a beaucoup de problèmes avec les autres, dans son quartier, son entourage. C'est une très très bonne petite sœur. C'est pourquoi je te dis, on est sous choc. On est sous choc, voilà ce qu'on peut retenir. On est sous choc. Les confrères.